presque 4 fois ya Congo biso déjà tokangi yango. Olobaki que politique oyo tokosala na Congo na UDPS tokodiriger nde monde à partir ya Congo. Moto aza na miso komona azomona déjà que boussole ya monde eza orienté à travers le Congo. So ozo politique ya Congo ko comprendre que monde asikeliwe ba Félix Tshisekedi vient de jeter les bases du nouvel ordre mondial. Ya ba frère maçon te. Mais nouvel ordre mondial est ça là que biso ba pays où ezalaki négligé ba pays où occidentaux ba vendre la balobi que ba pays wana jamais comme on a développement na biso décollage c'est bandaki awa naza koloba wana est ya République démocratique du Congo na beta kango na certitude parce que mukolo yo robima na drapeau lobi guerre resilo zo célébrer oyeba que biso déjà tozaki en avance. Na loba déjà que guerre na est ya Congo abo awa toza koloba wa les Rwandais pensaient que ça na ba époque ya mikolo utai koleka parce que na ba jour utai koleka ba yebi ndenge ni bando sakana na biso par repli au perdre banene ba yebi que Congo kokota ngo eza passoire mais musala makase salami na armée même si eza na musala mususu nani ya kosala et pesi biso force lelo nazo loba wa na massif na Nyabiongo FARDC akotaki kuna ezali na 20 km na Masisi centre ezali ba zone où eza très sensible parce que bayebi que ba Rwandais bayebi que une fois FARDC aza ko percer azui ba localité topé ba Masisi centre wana et s'il peut na bango dernière carte na bango il faut ba dimana ko pas se retrouver na Rwanda yango ba renforcer ki ba position na bango. Depuis 2 jours, batonda ki ebele na Rubaya balongoli ba militaire na Bukavu balongoli ba militaire mususu ba uti Rwanda. On a ko renforcer kaka ke mini ya Rubaya ekwende te. Ba se renforcer. Na lobaka wa ke renforcement wana bazoluka ba renforcer eza entêtement na bango mokoti. Guerre eza ko salema, eza guerre moko pe mondiale sur le plan politique. Ba Russe, ba Américain, ba Chinois bayebi que avenir ya kolta na monde ezali na République démocratique du Congo. Mine wana pona ba mususu ezali que guerre est s'éterniser, armée ya Rwanda et continuer ko gérer Rubaya. Comme ça kolta ebimaka ndenge balingi eke na bamboka na bango. 60% ya kolta ya monde et puis kolta ya meilleure qualité. O eza na ba téléphone auto zo so maka cher o ezali ko uta na Rubaya. Tshisekedi yepo na kokatsa bango souffle asa tsaki ba américain devant épreuve alobi bozana ba moyen bino boya na ba société na bino boya bisa ba milliardaire na bino Rubaya yango bozo a Rubaya boko répondre na makambo Apple na ba société nyonso boza ko lukaka ki ba téléphone bo salaka ya qualité bo escroka kabiso iPhone 17 eza soki $2000 soki combien oyo bato baza kobobola molimo awa iPhone 17 mais kolta eza na Congo soki botie entreprise na bino awa na Congo makambo ya guerre abo mais tala kindoki ndenge ezomema bango bakomplika kabiso kaka tâche c'est mieux bakende kolia na nsima ya Muchopi Kagame bakendaka kolta ebimelaka kuna bazosopa makila ya batu ezoleka na contre bande soki 10 po ekende ko se retrouver kuna yango boyoki gouvernement na biso azwi décision ya ko suspendre exploitation ya minéraux na Sud Kivu mobimba bazwi décision wana pona kolakisa na bolo mindele que ba minéraux nyonso obino bolinga kozwa soki eza ko uta na Sud Kivu eza certifié te lakisi ke eza moyi seke eza ya koyiba biso na ba mino tozo gérer tokangi c'est minéraux oyo komeka kokoma kuna il faut bokanga ngo po eza moyibi bozongisela biso elakisi ke wana boza na bonne volonté ya komema changement epa na biso so bokobanda koloba ngo kaka na maloba seke elakisi ke boza na biso te il peut se vivre yango moni FARDC bundu makasi na ndenge bamburuyaki biso lobi autour ya Rubaya tout était déjà fait pour que ba repousser armée na biso musika boyebi ke bato bayebi géographie ya est ya Congo bangomba eza mingi bangomba wana
ba Rwandais ba ici ba exploiter ngo makasi bango pona bango ba mona ngo déjà ekoma lokola terrain na bango ya guerre. Rwanda na formation ya infanterie na bango bakomisa nde ba colline te ba montagne ya est ya Congo eza nde terrain na bango ya guerre. Sikoyo biso problème munene ya cheminement ya ba matériel ya munition soki bazali ko gagner localité moko songolo pakala ko renfort ya eza kozwaka tango mulai pour que ya kokoma kuna. Et surtout que basalaki que ba retarder biso na makambo ya banzela pendant tout ce temps qu'ils ont travaillé avec Joseph Kabila. Souci na bango ezali le côté wana banzela ezalate alors que na bamboka côté na bango babongisa banzela. Ce qui fait que bango bayaka na ba renfort et facilitaka bango baskota na Congo ndenge balingi. Mais eloko wana ezali de jouer lelo parce que dès que président Tshisekedi azwaki makambo na maboko azolaki bango stratégie ya likolo. Nanda kofongola parenthèse moko bato bayebi armée na biso ndenge souffrir. Mais époque ya Joseph Kabila ezalaki facilité. So mona bakoma ekotinda ba militaire na ese militaire alongoli teni akimi tula musi aza. Mbangu ayebi ke bakende kobomisanga. Boko bunda na bino bo récupérer localité. Boko mona avion moko te po ya ko secourir bino. Avion de chasse ko matate eliko ekoyate drone ko zalate. Pendant tout ce temps que l'armée normale ezalaki ko équiper ba militaire na bango tepe ba armée de l'air na bango na ba drone na ba avion Kabila ezalaki ko détruire ya biso. Lelo la chance ezali que pendant que bango bazokanisa ke faire de ça sali repli butu wana balalaka na bandako te il peut se vivre bazobanga bayebi ke empereur drone akoko sutukisa même na 0 heure koto lalaki na zambo mifiniki matiti okanti bazomona ote osutuka okoti na life bamemi okuna yango bango bazalaki na rubaya soki bato bazolanda information mingi de près bazali boyoka ke o FARDC arekilaki torekile te ezali encerclement logique. Ba Rwandais bato bayebi technique na bango ya guerre bayaka bala groupe moko te bagogo ya ata 5 groupe bamususu bazo distraire bino bamususu baza zamba bazo kota po bakende ko contrôler position na bino. Groupe ezo ya wana bako sacrifier bango bamesana ko sacrifier ata 1500 bino tango bozo boma bango mokanisi de peni nzoka nde ye atindi les gens mususu po baya ko récupérer position wana. Donc Kagame na criminalité na ye amesana ko sacrifier ba vie humaine. Yango ba expert ebele bazo tuna me Kagame asasili. Comment imaginer que na semaine moko ozo perdre 1000 militaires? Yango na Rwanda bazana usine ko fabriquer ba militaire tonini. Yango ba mama ya Rwanda bana na bango bayokela bango mawate. Po yoko comprendre teke bana ya batu bazokende bakufi. Et puis na Rwanda po kuna serikali ba peso ya vide. Ezaka na mutu te na kati. Oyi bayeli bino ka sango ende kona bino akufi ebende bozila wa bayeli bino serikali ya pamba bazu drapeau Rwanda batie likolo. Boye bokundi secret ya pamba botie na drapeau na kati. Tala malédiction. Parce que bana ya Rwanda bazo okufa wana bazamba na biso même l'ifolozo ya mabango tout droit. Au soldat soka zo prêter serment, apretaka serment ya ko servir nation na ye face ya menace. Ba militaire rwandais bazo bunda sur le sol congolais, même Nzambe, même Satan azo reconnaître combat na bango te. Eza combat moko loyauté. Et là nini bango ba ya ko bundela na Congo. Il ne peut se vivre. Fatime. Betrana Fatime to maboko po to avancer. Donc makambo ndenge zo kendele bango Kagame akanisaki ke en sacrifiant Tshisekedi ya kolemba. Tshisekedi pas jouer stratégie à temps. Otsaila la bango kaka cimetière. Bakobanda koya to silisi bango lokola ye babundaka lokola ba Vietnamien. Bozoya na désordre. Bazo boma bino me bozoya kaka. Comme ça ye a sacrifié kaka. Tokotala pendant 2 ans 3 ans soki na Rwanda mibali bakozala liso ba mama na Rwanda bakomi kolela. Bino mutozala ko lokota basi pamba. Kebe oya okota Rwanda mikolezoya. Ukoko luka basi kuna. Bino bokipaka te. Bino mutoke so makambo. Bolingi basa basa bolingi baboye. Bino kaka bokende ko se retrouver lisusu kuna. Fatime.
bokeba bilingalinga okoseli biso ba virus mususu awa ekomi pasa kobengana donc nyabiongo eza ya biso butu oyo toyoki ke ba renfort ya FARDC na biso ezo ko continuer na Rubaya eza point central parce que na est mobimba ya République démocratique du Congo eza na esika te oyo mai na miso na biso eza ko continuer ko tanga lokola Rubaya eza lokola topesa bango bijou epai wapi ba exploitaka bazwaka lisusu effort ya guerre yango mona eke diplomatie ya Fati Beto ezalaki ke akanga yende kao debout na diplomatie po minere wana teka ngo lisusu te donc awa toza koloba wa licence ya Rubaya koteka minere abo soko koleka na Congo te minere ya Rubaya kozwa te yango tozo loba wa Kagame akomi kolala libanda tangu Tshisekedi président de la République azo voyager batu balobi pigeon voyageur balobi de Tshisekedi azo tambola mais lelo toza koloba wa Kagame na semaine moko akomi ko voyager 3 pays 2 pays na semaine moko ozoyeba lisusu te na Rwanda lalaki mukoloni yo luki makambo na ba américain ba créateur na yo eza lokolo aussi problème na Nzambe olala lisusu te bato oyo ba fabriquer Kagame otazalaki mwana wa atekaki ba makina na kati ya maki moko na ye Museveni abokola ye kuna bato bakendaki kozwa ye na santé précaire azaki nango bakomisi lelo c'est les mêmes américains wa azotelemela yango biso tolobelaki nzeto matelaki yango pokoki exercice topesi ba américain eza makasi te ezala passa bientôt bakolo mwana na bango bazo récupérer mwana na ba monstre wana leki bango na makasi te bapesi biso musala makasi ya kobonisaka ba militaire congolais tozo sacrifier bana na biso ona muchepi moko mboka ngo peso kozo lukango na carte il faut soko za na misu ya passe il faut zo linette oyo ya vie de loin soki balobaka vie de près po babendela yo omo na Rwanda na kati ya carte mais bato basakai na biso po bakomisa Rwanda lelo ezali balobaka pays développé Fatima makambo ezokende tozo avancer guerre mondiale oyo linaki esalema na est ya Congo Fati a déjoué yango Kagame na stratégie na ye akanisaki keko awa na Afrique centrale eza volcan po basimba ye Kagame en tout cas il faut mokili mobile ningana parce que yebi que ba vidéo na ye ya porno azalaka nango ya ba politiciens européens na américains et ko sala ke bato wana basimba ye te po ayebaki ke na excès de zèle au occidentaux ba pesaki ye une fois bakoluka basimba ye mokili koningana mais Fati Beto ayebisi ba occidentaux bezala na ede bino na komemela bino ye contre mur na yebi place abatamaka ti bino moko boko récupérer ye awa tozo lobawa baris balingaki bakota na jeu moko ya kolinga kofrene makambo eza na guerre à l'est du Congo par rapport ya makambo ya uranium na makambo ya arme soki nini non arme nucléaire mais bazokota ngo na makambo ya uranium à usage civil ekoma lokola bazosalela ngo makambo ya électricité alors parmi dossier oyo Kagame akrelaki likambo wana po azwa licence abanda ko exploiter uranium pour na usage civil ezalaki na collaboration moko ya kendaki ko susciter na baris pour que ba permettre abanda ko développer ba arme oyo ezali na compétence nucléaire ba américain batimeli dossier wana ba comprendre que moto déjà komi na makanisi moko suicidaire na lira komi ko kende foto longola eno parce que déjà azo kende mabe akomi déjà na intention ya kokoma lokola Corée du Nord intention na yo komi lokola koma lokola Iran soki to tindikeli eboye aobenisa makambo yango monaki Donald Trump akotaki ba réunion ya mbangu ba réunion bazolinga babomela Trump eza parce que aza na ba dossier urgent ba dossier bango bavandelaki bayebi ke ekokanga Trump ekolekisela ye tati manda na ye kosila Trump alingi accélérer yango mbangu ayebisi cabinet na ye ke nalingi te nasilisa ano na ba dossier na mesa nanga
principalement en Afrique dossier à République démocratique du Congo. Donc na Congo na lingina ye balusu dossier était. Donc pour l'administration Trump, likambo ya Paul Kagame abo balingi koyoka lisusu lisolo na yete. Trump asilika ki makasi depuis ba PCA rapport. Depuis oyo accord ezali signé atuni bango wapi évolution concrète. Bino moko boyebi ba diplomate ndenge bazalaka. Ba diplomate bazinaka ko voiler makambo aza ko souffler chaud na froid. Alinga mema likambo eza nango mabeme, alinga balola ngo ko maloko ya malamu. Mais tant Trump a eu d'informations qu'on a na président Tshisekedi Yemoko. Obino moko bobo sanate, yeba le président Félix Tshisekedi. Na président Trump des États-Unis et comment allo. Et ça les sous-tègue intermédiaire. Déjà soit feu vert, carton blanc. Nyon so lingi bena. So bazo comprendre te bazo bate politique na dimension komaki. Tshisekedi déjà soit accès. Azaka obligé te non à voyager te mais soki kaka za na bosenga. Malamoko chombo allo. Yango na ngambu ya Trump asa yebisaki bango ke banyata deuxième vitesse oyebi mukama soki mukama tetese ke esili malamoko nzila velele olelio okei kende malamu kende mais biso tolobi te Kagame na bakabila toza na besoin totala bango ata na zo batu oyo na besprit baza nango. En tout cas, il faut bango to tsaka bango ata na zo. Comme ça to visitaka to tala bango po bonyama ele. Bonyama na bosenza boeza ya batu te. Eza ba sauvage. Oso baza batu ya normal. Mbele basi bate yama. Mbele basi ba comprendre po mutu lokola ngana yo aza normal. Akoma na bonyama ya boete. Soko komi na niveau oyo kotika mangu. Mais bateau bazo kabiso te. Il ne peut se vivre. Donc, na niveau États-Unis d'Amérique, ces dossiers que nous voyons compliqués, ils ont déjà clos, fermés. Et l'homme etikali na ya zago yebate ezage boyo kasango. Parce que à l'est du Congo, c'est que les Américains ont fait de Tshisekedi ezage basi ba folole le biso fait vert. Ezaka katamuke. Parce que na minute au Congo et l'Union soit en termes d'armement, bazo peut s'abuser. Depuis ma pesi accès wana, ils ont un problème à transport. Na una bisaki par exemple ndage soki pende zala ege zala kabongo, mais la tasse s'attendait ya ngambo ya Poutine wana toke ko luwango na. Oye nango kaka poto to komisa makambo ngo na suka. Omoni ba pays wana moko bazo vivre kimia. Il ne peut se vivre. Fatime. Aolembi na ona tiki. Fatime. Ba bato yo bazo comprendre te mu pepe ndenge zo kendele. Awa na makambo ya Ebola mitu elingaki beta na lisusu. Tshisekedi na moment oyo aza médiateur ya monene pona kaka makambo ya Afrique centrale te mais pona monde entier. Bomona ke Ebola ezalaki business. Na moment naza koloba Américains, certains Américains ceux qui cherchent dans laboratoire na bango balobi o bazali na anticorps moko ba créer et koki correspondre po ba tsango ba vacciner batu nyonso na partie wana eza affecté peut ba veiller contre makambo ya Ebola. Entre temps na baris bango balobi baza na vaccin. Baris peut ba déclarer que vaccin déjà bini côté na bango vaccin wana déjà ndenge ba étudier yango eza possible que esili sa makambo nyonso o ezota la virus wana kimboki te yango tolobaki awa que c'est une aventure. Ebola ezali arme biologique lokola babundi na ba arme o toyebi conventionnel bamoni le bakoki te. Il faut pas compliquer la situation na arme biologique. Yango biso toyebisi bango, o Ebola, o antivirus, o mine, batinda na roi, batinda na uga, batinda na ke, batinda na bamboka na bango basalaka ba théâtre wana kuna. Cette distraction là o balingi ba memela biso ya ko faire grimper ba chiffre na télévision.
700 morts, 120 morts, 800 contaminés, 1200. Bandeko na biso pe batombokaka te. Ekomi botie ba malade 20 personnes na mbetu boye batomboki babuki porte bakimaka te. Parce que bazomona ngo ekomi comédie. Donc bino bokomosalisa biso théâtre bozosala commerce na bino boya bambongo bozosala politique na bino oya kobombanga na kati ya sale banda na lala na sobe loko bombelinga te. Entre temps bango bazolia mbongo na bango. Biloko wana tomona yango na coronavirus awa. Donc babomisa bato mosusu na nko. Donc baye na yo susi ezoya kobomo lokola sida. Bato mosusu bomona bakufa na makambo ya coronavirus. Coronavirus te susi. Bakuti mutu deja ana ba problème na ye. Ana ba hypertension. Mosusu aza na diabète. Ba arrêt cardiaque salema awa tokosela Covid. Or Covid te. ezali na business na bango bayebi biso ke toana ba problème ebele na vie ko ba compliqué biso ale o virus tango nyoko yoka ke ona zwe bola ou bien na zwe nini eloko ko boma susi te susi même te oya ko boma yo ile pese viva yango bola to boya ozozongisa ngo soko kende na France kende kuna théâtre wana batikango. C'est un théâtre planifié. Et puis, bazako pona Ebola na moment nini. Ebola bazako pona ngo kaka na moment ya oyo ezali moment moko ba caméra ya monde eza braqué na RDC. Na ba pays oyo ezali durée longévité na non participation na Coupe du Monde ya football. C'est la RDC. 52 ans d'absence. Mais besoin de créer biso loko. Bazotala pays en guerre, économie stable, pays en na croissance. Batali balobi mais oh c'est un miracle. So pas compliquer miracle wana ba créer bo. Alba la biso ba laboratoire. Na ba compassion à lokuta. La woto yebisi ministre na biso santé. Na féliciter qui est déjà parce que alobaki déjà langage na biso. Ministre de santé tango akendali na Uganda abetaki déjà c'était na likambo. Atuni bango po bakendaki réunion na makambo etali riposte parce que na Uganda pe bazolo belango déjà na pays mususu je ne sais pas si un autre pays na Kenya alors bakendaki réunion ya riposte po mbongo bakotinda baye bandeni bako repartir yango ministre la santé atuni bango mais mbongo déjà ko mobiliser mbongo ya Covid bo mobiliser ki ba milliards oyo etikala ki bosalela kango ni ekendaki wa laboratoire ezate soki virus eza ya solo une fois virus wana ba combattre yango ba créaka laboratoire mbala moko na mbongo bo mobiliser il faut botonga laboratoire mais loko kokamwa mbongo nyonso bazwaki wana Covid na makambo ebola ata laboratoire moko batongi te sikoyo bozo mobiliser mbongo mosusu po bosalela ngoni Donald Trump, c'est le président félicité. Moi, na maman Marthe Kassalu, Donald Trump, nous l'omba. Mais Donald Trump, nous l'omba. Moi, na maman Marthe, bon, la parenté, on a bien makamwane zakuna. Ndeko na biso to adopta ye, atelemela ki makambo po amona ki amona musika. Aboya ki makamu ya OMS. Le directeur ya OMS aye awa amiyokili na miye moko na soni sikoyo bango po na bango nazo pesa ouverture moko na place moko la ngai na bosa nao bango basengi deja na bananga na baoyo mususu oyo batondi kuna bazobanga drone po bakendaka lisu na bazona conflit banda Wilingoma akatisa na ngambo boyebi bifelo yamba ye bananga na ba mususu bakoma kobanga kovanda na katikati ya bandako na boto bakoma kolala na sa banzete po likambo drone za ndenge wana ba spécialiste ba terroriste bakimaka makambo ya ba drone bakoma kolala likolo ya banzete bazobanga mouvement bazobanga kolala na bandako po bayebi ke une fois information ici bayebi ke aza na ndako tel bombarder mbala moko ba bombarder yo sikoyo bango nyonso bakoma kolala na Gisenyi kuna na ngambo ya Rwanda na moi omoni bango bayeko bima wo conférence de presse bazobanga balingaka siko tambola tana ba telefone te bayebi ke so azotambola na telefone pe bako repérer ye
renseignement bazosalela mikolo soki kaka bayebi ke aza na telefone numéro na ye bazwi yango bokama esili ya kokatisa bayebisi bango pour combattre les virus qu'ils ont créé il fallait bafongola bafrontière sikoyo bakomi kobanga pendant ke bazoyebisa Rwanda fongola frontière Uganda fongola frontière bakangi bafrontière bazoyebisa bango no il faut bavien eya na baaide humanitaire yango tozoyebisa gouvernement na biso lisu likolo yali bato bomonaka bambaorganisation oyo médecins sans frontières oyo USAID bafavoriser criminalité bafavoriser barébellion na terrorisme makasi avant makambo ya bavirus oyo esalema ce sont que bango nde moto balekaki kuna siko awa bazoloba bafongolela bango boulevard mpo bakita na bavaccin siko loba bananga mpe bazobanga mpo eloko kuna eza lisusu te une fois Kagame akolongola baforce spéciale na ye Rwanda mutaka bananga totangaka bango lisu bakombo te parce wana toyebi ke bakoluka bamboka kokende bango toza ata likambo kolobela bango te dialogue bango bakosengela bango bayebi ke kosalemaka ata moke yango tozoloba boye nazokende malembe na lembe na suka eza na dossier moko oyo batieli lisusu mbongo awa bazosala pression bango objectif na bango ezaki ba obtenir dialogue dossier wana bientôt kala mingi te orchestre la mbongo la muzika kozongisa ngo na te ambongo la muzika moto azongisaka yango bien parce que bayebi ke ye abatamaka na nsima ya popularité église catholique po abeta bamatine politique na ye alors kala te soki boyoki kaka azongeli yango aobanda nanu kotelemela constitution pe ya mibale akosenga ke fo tokende na dialogue ezalaki point na bango de départ réunion na bango esalami na Europe eza na bato na bango oyo bayebisi bango ke la seule chose oyo bango bakoki kopermettre te ezali kolinga ke président Tshisekedi a changé constitution soki a changé yango moyen bango bakota lisusu eza te yango baza komobilize lisusu bafront batiela bango mbongo pour ke babanda campagne na bango bolanda distraction eza na siawa te baoyo bazodistraire awa bayebi ke baza mpiaka pia baza mpiaka bakoka kosala eloko te so bapesi bango bamoyen te yango omoni babandi deja entraînement po balakisa bafinansier na bango ke deja to po tango bafinansier bakomona ke bapesi deja point batiela bango mbongo mais tozoloba ke il y a que des idiots qui ne changent pas. Martin Fayulu ana banyongwa Union européenne banyongwa Union européenne kota ebele Martin Fayulu